koloka te tosila tika komela biso bamongo tolokaka bana te, tolokaka mpe babokilo te. Omoni, biso bamongo tolokaka bana na biso ya basi te, tolokaka mpe bana na biso ya mibali te, tolokaka mpe babokilo na biso te. Yo mama, soko yo mama mongo, soko okomi koloka bokilo mobali ya mwana na yo, obimi mama ndoki maseke tu boye. Mama naloko pwani. Mama Linga nalokaki bana, babengaka bamama, bamama babengaka papa. Bomoni yango, toza kati émission ya biso Une femme à la maison avec mon papa. Boni kimia. Papa Kapita pai kopesa bino mbote. Vraiment, Nzambe azwa lokumu, osala malamu. Omoni soki pose bobomi mesa boye. Pose omoni te, pose eza. Bobomi mpena mesa. Tika na bamama RTNC. Oyo lelo kolia ekozala tuta tuta. Me vraiment. Papa Pita, ndenge nasengi liboka te, liboka eza moke parce que tona biza mwa liboka, liboka eza mwa moke. Lakisa nano wana boza nango. Ya moke totingi. Oya na ya boye. Ya mwa monene. Zela nazwa yango mbangu mbangu. Merci papa, merci papa. Toza na kati ya émission na biso lelo ya Une femme à la maison avec mama Linga Kolo Masolo. Ntango bato baloba émission ya kolamba, naza moto liboso na banda émission ya kolamba. Émission alinga liboso ya kolamba, nalamba ngo na mama Alinga. Mama Alinga alakisa biso nde basalaka ngulu, ndenge bapalolaka ngulu, poso ngulu, mpo ngulu azala salite na limbondo. Émission ya liboso oyo nga mpe nangola otumba ti. Nangola kotumba liboso, tosala limbondo, nsima tokongola kotumba. Oyo lelo bato bakoma so baotala balandi émission te, balandi émission tel te. Na bandango na mama Alinga, nafutela yango biye na ye. Mama Alinga lakisa bana na ya basi, basa tala bato ebele ndenge nini. Mama Alinga, obiki mai ekotinga litoi. Mama, sikola litoi, bino nde bakola. Sikola mama, esali te. Nosala boye, eyebima te. To mwana mpenza elelaka ndi ndi ndi. Ebimi te, eza kaka. Ekobima, yo ozodenda te. Ebebi, eyinda. Lelo nazosenga vraiment na réalisateur ya lelo azwa mpenza nga momo. Nasengaki mama Linga bi, mama Linga, nalingi pose na mbisi mpo nasalelaka bokilo ti, mpo nasalelaka papa. Nalingi pose na mbisi mpo nasalelaka papa. Botala e mama Linga, eza na basi mosusu so bazosala eloko neti bitala mwa eloko moke na bamongo na bete. Omoni, nayebisa bino na confirma tout présence na ngai ya bamwana baosange we olanga we boma kolange mama bosila onanga babontona nzokisa kiki ndai lombe. Balobaka na lingala, mobali ase azwanga ata atalitali bipai, eza nde niongo ya miso kofuta. Me ngai nalongwa te, parce ngai nde napika monima yango wana. Kimongo balobaka ndenge wana ya lomona epa na biso. Mobali ata nazwi moluba, ata mokongo, ata nazwi moluba lokwa mwana nga bala moluba, ata soki nabali moluba, ata nabali mokongo, ata nabali mojombo, ata nabali moyaka, ata nabali bato bandulu. Mais tout d'abord il faut sikoyo natala, parce que mobali na ngai aza lokwa mwana, mobali aza lokwa bébé. Il faut laisser kitoko quand même. Ozoka so aolia lelo liboke na posi lokwa. Lelo ngai nazolakisa bana na ngai nyonso ya bamongo ya bikolo nyonso ndenge nini baliaka mbisi ya mai na poso, ndenge posi, ndenge nini batumbaka. Omoni boye, tokolia yango na makemba lelo, parce que omoni ke mvula ebetaki moye mpena natambwa tambwa na gambela eza te. Naluka malinga mbisi oyo babenga monzanda, mbisi oyo monzanda. Oyo mobali. Oyo monzanda ya mobali. Balambela mobali. Omoni, oyo eza monzanda, balambelaka mobali, batumbelaka bebe ya moke. Monzanda oyo eza ndenge mibale, mosusu eza ya pembe, eza ya monoko kogumba, oyo eza ya molai. Me nyonso kaka elambeli. Omoni oyo ya molai wana, monoko boye, nkombo na yango madame Keba, po yango eumelaka te, kobebe kopola. Me oyo nde ya mobali, ya mobali. So olingi olambela chéri na yo, oui, oyo so olambela chéri na olambela na ndenge ya yalo. Omoni posi oyo tokolakisa, posi yango oyo, pilipili yango. Okosomba pilipili oyo etela makasi te, eza na ntunga te. Omoni oyo pilipili oyo esali lokwa kotela moke lokwa liso otiango na kati ntunga. Poso osala ndeni poso oyo eh, akima te azotambola yo nde ozobanga kosimba ya nango na eloko te o makokolo te oyo nde mbinzo ya kitoko oyo mibali nyonso baliaka na to mobali ana bomoi eh? ana bomoi ye azokima ana bomoi nasukoli bango nasukoli bango baza yango problème te hmm. bino bozobanga ye baliaka yango mpe mobesu hmm. eh. oyebi biloko bosisa maladi na nzoto eh? ekosilisa maladi na nzoto mais soki ozobima yango mpe ebina belo etumba nkelenga ozomona donc omoni biso toliaka biloko ya bien ozoyoka okamati yango otieti yango na kati na mutu na nini na place nyonso okokata ndambo ndambo oyo papa kolia moke moke kasa na biso mpe yango oyo batiaka liboke nyonso batiaka ndembi batiaka matungulu te biso toyebi matungulu te kaka ndembi na mungwa abuo ya mpo na kotumba liboke oyo mpo na kotumba liboke il faut kasa liboke ya nzungu ezali liboke mpe ya kasa ezali oyo eza mbisi oyo bayambelaka babokilo koyamba bokilo mwasi oyamba mpe bokilo mobali okende osombela bokilo mbisi oyo ekangama na kingo mokuwa ngu elongwa te ekomi oyo baoperation bani eh! oya bokilo ya ndoki fo bolola liboso okangi fo bolola mpo soki obololi kasa te ntango oyo obanda okanga ebandi kopasuka okosuka ndenge nini osuka ndenge nini okosuka ndenge nini fokobolo mwasi abangaka moto te yo olobi yo ngai te te mwasi ozobanga moto bongo ntango bino bokokende na mboka bosa bilanga il faut yeba mpe kolona kwanga il faut yeba mpe kolamba kwanga il faut yeba mpe kotuta kwanga eh. nazolakisa madame na yo mbiso ndenge abandi otumbela yo kwa mbiso nde mpona ganye esu bien bien mpo ogaye kwa bino mbale jusqu'à la gare Jusqu'à la gare. Papa nzembo wana yokaka na makambo wana biso. Oyoki yango. Papa nit. Papa biso na olakisa ndeni batiaka posi na tatu ndenge mwana bandi osala papa. Merci papa. Okati. Adi londolo esa azalaki awa londolo yanga londolo ya yeko mobali azalaki mama wana ndeko na ngai babengaka nkana ye londole nkana yeye londole nkana kokata mbisi na bisalela te kata mbisi na lolenge ya malamu bongo so ozoki makila no balia Mama linga akimi akimi. Mama oza mwasi kanga kanga na kosa te kanga. Ça. Na se ya assiette. Kofilme yango so ekoi. Papa Peter. Ofongaka miso oyo mituka na ngai. Nyonso mibale. Omoni mobulu. Na oyo nyonso mibale ya ngai. Basoli ye omoni mbisi nyonso eza ngolo. Ngolo otiaka mwa mai ya moto, otie yango evandi ka mwa salite wana. Omoni oyo totie mai ya moto te parce que eza na salite te. Yalo omoni salite nango na kati. Est-ce que okoki kotumbela papa nito boye? Jamais. Il faut longola makila babiloko to eza na kati. Eh, mais faut yebisa mpe mama Eugénie, hein? Moi, ça papa mon frère. Eugénie Mongai. Oh. Po mobali na mongo, hein? Nguya Ah, mama Eugénie. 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 Eh, oui. Eugénie osemeki na ngai yo moko ka ozomona. Ah, ouais. Ah. Ye moko Eugénie ndeko no po mwa mongo. Mpe tokolia yango na ikondo. Ikondo elingi oloba like. Eh, mama. Mama alinga mbisi yango, ye mopeshaki yango. Nga. Eh. Mbisi monene. Mais loka nayebaki boki mama. Bokilo il faut laisser loka malamu. Ozokanga. Bokilo aza na poto. Omoni mami ndenge aza na Londres wana. Mwana yanga mwasi. Namoni mpasi na mami na nga. Bongo ntango mobali na akoya bisi na akoya. Ifali ya mbisi. Po mbisi nde bayambaka bokilo. Yo yamba bokilo na mbisi ya mikuwa. Ebongo so akangami na Thomson. Ye! Na liboma te fu. Emiyele Thomson oyo babenga lamele na mbandaka. Bayamba bokilo ya Thomson te. Luka mbisi mpe ya malonga. Omoni mpe bamapasa ndenge baa na Londres, bambisi na koyambelaka bango nde yango. Mwana azokata bopo nini? Nazokata mbisi bopo nini? Mungu ekota na kati. Parce que na kati boye te. Mungu ekokota te. Parce que mbisi fe ekota na kati, goût wana na pilipili na ndembe ebima. Kataka bombaka pe na ndembe. Mama okiabe? Eh. Omoni poso oyo batiaka oyo mobimba bongo te. Ok. Ozoyoka po poso oyo tie boye, est-ce que mungu ekokota na kati? Jamais. Okolia tata te, po elela na monoko tata. Okosala omoni poso ndenge eza boye, ndenge otambola. Yo kobanga te. Omoni lokola bokilo na nga papa Lukaya. Mobali ya bebe mimi. Mwana nga mwasi namoni mpasi na mpe sikoyo bokilo na nga Lukaya alongoli nga solo. Eya lokola bana nga mibale ya mapasa baa na Londres. Soki baye nayambaka bango na mbisi oyo, nayambaka bango mpe na poso. Na poso, omoni poso ndenge aza. Kata boye, omoni mafuta? Eh, mafuta. Yo bandi okata ye, obanga te. Nde mafuta. Yosala boye. Mpe mbisi ozotuma, yo komeka otia mafuta te. Ye moko akobimisa mafuta na ye. Ande na mafuta boye. Ah. Jokangi posa ngo photo. Kombo nango ezanga mafuta, ezanga na. Kasi nasukolaki poste na nga na kati na tie boye mpo nasukola ntango nasukola mbisi na tie na bandi okanga. Ok. Encore bana bazala soki nazosala elubwa po meme fo nalia ozoka nde baolela. Moye te. Ya mafuta. Mama linga kata na nyonso boye natala ndaza. Nani? Oh, c'est bon. Nayebi. Eh, bango lelo baolela. Kasi bana mami baza na papa na bango kuna, papa Lukaya. Abi botika no koko na bino asala nano liboki wana tokolia. Moni siko ndenge nasalisali baoningana lisu te, omoni ke baoningana te. Eh, papa Mimi moi ntango kende osala ntango paster ntango paster muleba ayaka nayambaki ekanga oyo major zuluzulu nayambaki ekanga oyo. Omoni sikoyo esili. Sikoyo etape mosusu etikani, nasukola yango, naosalisa yango na mbisi esika moko. C'est tout, merci. Omoni loko eza ya sikoyo na kati mbisi na sikoyo nalakisa bino mpe pilipili to eto sikoyo pose. Sikoyo ayindi biloko wana, ayindi ndenge tala ekokoma yango bien. Eyindaka eza mafuta mwa ndenge esili. Sikoyo na bando otia yango na kati, tia yango na kati, tia yango na kati, tia na kati, natie na kati, nakangi mpe libuke na nga, natie na kati boye. Nde esika biso oyambelaka babokilo, yamba bokilo na Malokasi yango kaka, me mosusu ya te, tozaka kobina. Eko ntango ekozwa moto, yango nyonso ekomi ebembe, nyonso ekokoma ebembe. Yoka, bana na nga baza bakoko na nga bazozela liboke, ezoka nde baolobaloba yango. Namoni ke nakoki koloba te ke naza spécialiste ya kotumba maboke to koleka bamongo to na bato mosusu. Bamongo balakisa maboke te, moto na moto ya loboko yango wana. Mwasi nyonso na kati ya ndako, loboko yebe lubuni. Papa alingaka kolia, sepelisa papa. Ata aza mongo te. Ata aza mongo te, ata aza mondele, parce mindele mosusu baputulikesa balia mpe mambondo, balia mpe bambisa mayo batumbi ye pa mpe liboke mpe ya nzungu. Otie nini na nini awa? Otie nini? Awa natieka mungwa, mungwa yango wana ndembi. Nde siko ngai nalakisa bino, nazotia na mélange esili abupia. Okotia balokiliko na bolokiliko, cela veut dire ke okamata, ozongisa, bolekisa boye te. Mobali mabunde ekovimba ngai te. O mama linga, moto alobi ezanga te, ezanga te, parce que nalesalesa babokilo na nga, nayambayamba mpe babokilo, nayamba mpe basi ya bana, matama evimba te. Ya lolanda malobo mama alinga azoyebisa bino. Soki te, botuni mami, botuni mpe ma Jolie na Belgique ndenge nini abande kolesa bokilo na nga ntina lelo. Bokomona nimero ya mama Eliane eza wana, botuna koma. Ata oye vacance, luka mama alinga, loboko ya mama alinga yango oyo. Merci. Bato bayaka na bango awa, bayaka, bayaka. Ntango mosusu baluka nga, bayeba place nga nazala te, me botunaka adresse na biso epa mama Eliana. Nga nazobenge mama katika na bebe petite Eliana sembo bebe ya omoni bebe na nga, omoni bebe elengi e. Tala mwana ya bato azolinga yo mama, yo mama olobi oza motema mabe, oyina mwana ya moninga mabe. Ta mosusu mwana ya moninga okoki osunga yo lokola nga nazalaka eh, mami na nga. Ta mosusu ma Jolie na nga so bauti poto elengi e oma boye, mama olata oyo, mama otia na kingo, mama osa boye elengi alukwa mabaso elengi, mama alata no métrage, mama asala nano boye elengi yango. Nomoni mbisi na biso, natie na nga matungulu te. Bomona eza nini? Ndembi, eza ndembi, ndembi. Tika ndembi na posi na mbisi na pilipili na mungwa, basala likambo na bango. Mpe soki papa alingi kolia, okosani yo okamata liboke, ofungoli, otiele na sani, esili gu. Fo kokamata, olongoli kasa ya liboso, ya mibale, ya misato, otieli papa kasa wana na likolo ya sani, abuo pia. Lokwa bana na nga mibale mapasa na Londres aza su baye nayamba bango. Lokola bokilo na nga José Voluku nayambaka ye. Nakoki koloba nani? Tala Jana na ayaki na mwana na mboko ya Kisasa, aluki ata ngai te. Epa Joye alingaki kolia ata Dajo alingaki ata kolia liboko mpo anga tata mwasi na bango. Jana na nga mo tata wedzaka. Tala mélange. Yango wana bandeko na nga basi bamongo ya ba botalaka babokilo kolengela babokilo kolinga te bokilo azwa yo mama ya mongo mabe. Bamama tu ya bamama to babengi bamama eza baluba eza banani eza bakongo ya banani bato bandundu mama ya mongongo eke mosika yamba lengele mpe lisu bino bana na ngai mibali soki lelo mwasi alobi longwa na kulu boku kuna oyo ya poto lengela ye zala ne bien mais soki mpe okomi kolakisa ye mokai akolambela wana biloko malamu ngai nakolakisa epa mama Eliane te yango na mwana ata na boye akundolaka ngai tita ndenge ake okundolaka biso omoni mwana ata tokomi bakolo atikaka biso te ata azwi bano biso nakopesa réponse te bino boyoki yango boyoki loko aza wa na nome napesi ye bapete spécialiste ya kolamba nazwi yango merci papa Maurice témoin lobike liboko toyelongo na papa Maurice na papa Willy soki mpo otie bo ote nakomeka te eze mwasi ti ezalaka nde boye bamama fo bozalaka boye mama moko gentil asekaka na ye tosaka na lokola baninga yo nde otonganga mpa baboni na mapembeni yo te totongi epa boye totongi yo na boka totongi yo na pembe totongi yo na nani tokoki koloba ma bonheur ozoyoka ma bonheur nani nani bomengo si totongi yo yeba mwana batongaka mwana malamu mpe bapesaka ye bachance ozoyoka ntango ya mwana respect nani ayaka kokundola nga boyebisaka émission na liboso okundola na moto asala émission ya liboso ya kolamba nini bamakambo ya lebele soki olingi bodécouvrir ka biloko te bodécouvrir émission tosala na 2015 émission privé mpe ezali potuna mama Eliana oza mwana mwasi ozokende libala ata si bayebisaki yo na ndako na bino te kolamba yo olobi olataka batalon na barobe na bajipe etali yo otunaki nani mobali makayabo aliaka ndenge nini etali yo ngai te ifale kotuna mama Eliana mama alinga lobeni merci c'est tout nasuka maboko mama ngai nasisi naokanga liboko félicitation te ezalaka ndenge nini bebe elia mami mami bongisa ata kwanga kuna Londres oliaka ntango na liboko yo komona batande mama asali oyo bongisa noka semoule na yo bongisaka semoule lia ata ya pamba talaka filme lia ata ya pamba loba mama lingabo obeti kaka bokia osali kaka bokia yango nga nazotuna nano ata yo dio madami na yo aseloka mwa semoule mbangu mbangu mpo na likambo ya kolia mbiso ya mai bino botala likambo babenga likambo na ntunga eloba bakongo epai na biso bamoko tobenga mpimbo mpimbo ukubwene mobali ya ngai ya kitoko ya lolangwe obalobaka losako e losako mama linga lambela mobali oyo olingaka elibu ya kitoko sepelisa mwasi mombongo ta koteka nyonso mama linga losako mama e tika mpe nazala oyo baloba ata ye mobali alobi ke naboye mais so akanisi abe elubu so akanisi abe elubu Natia mwa pilipili oyo moke natieli ye na kati. Mama alinga losako e. Mpo okanela, onkela, otepela. Osangelaka tuka olimono. Nyonyo bapo osange ngoso bauwa. Osangelaka ntuka wana elingi oloba te. Yebisanga kwanga nkombo nango ntuka. Eh. Losako mpo okanela onkelaki nga losako yo moto ozokisaka nga pota na mutu olobi okanga nga lisu mpo alobi oseka ngo oyebisa pembele pembele eh, wana pembele azobisa bolingo bolingo eh, tala pota nazokisaka alinga omoni abengi nga lisu nakangi suki mpo aseka yango nabiletela na monoko ya bato te mama yo omona wapi olobi elia na ye te bongo kosuka wapi nani abandi elubu losako mama linga okanele te bauwa mama ye eh, balia ngando boyoka losako bokanisa to ngai nasala ya bino na bidja te ato ngai nasalelaka bino mpe na nani te. Boke ata yo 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 ebebi o oboti na mobali ya mongo okoyemba ebeba oyebi lelo naza na esengo pwani boyebi lokola navandi moto azotia tya kuna ezanga me bolingo na pembele bavandi biso tozalaka bongo il faut calme oseka oyo moninga azosala oseka oyo moninga azoloba biso totongana. Eh, papa Lariose, Lariose Nitu. Mais yebisa ye basombela ye semuli balambela ye. Lokola azwa osalela ya Lariose Nitu, obokilo na Belgique. Ngai oyo nazali awa loboko, ngai oyo nazali awa soki olingi olio balobi fulu mama pembele azali ala ebongo bitubutubu oyo baluba balinga kolia. Oyebi ke nasolaki na maboli, maboli ayebisi nga ke akozwa temps asala elubu moko baluba balingaka mingi, balingaka bitekuteku basangisi yango na bilolo balama yango sikoyo na mopanzi nango fo tya bitoyo wana nazongi mbusu te. Maboli alobaki akosala yango wana, bandunda balobaki abi wana bana mike original. Omoni ye alobaka te, bolingo alobaka te, action eza action, okomona nde action akende oloba wana aleki bao te, biso nde bakolo te. Maboli alobaki nakolamba eloko. Kasi yango na ngai nazoyebisa yo mama, yango na ngai nazoyebisa yo, okende pa mabele okokuta loboko, okende pa bolingo okokuta loboko, okende epai wapi epai bashako banini tu bamarie paul okokuta loboko mpo ya biso. Mashako alobaki akolamba mbembe. Mbembe. Na mbika. Esili oyebi yango yanga nazobisa bino makolo histoire ya biso bato tofungoli histoire ya teya. Ah ouais. Dede bakolo loboko ya biso. Bokokelanaka maladi te. Te, omoni biso nde tokoli na biso na génération na biso ya groupe Salongo na Njoi na bamapembe. Losako nzala ezoboma ngai. Ontike mpe onjuola te mama, yo nabi otuninga bosiko réponse te. Yo olobi otobwaka na maladi te, nakoki kozwa mobali ya pembele te, nakoki kozwa mobali ya bolingo te, nakoki kozwa mobali ya nani ya Marie Paul te, nakoki kozwa ya nani ya nani ya bomengo te. Biso tokoli na éducation na nakende kozwaka, nakende kozwaka o nazwa mobali ya bolingo, mobali ya bolingo kanga mobali ya bolingo sikoyo. Kasi ya mibale a mibale nakutia. Tobakisa moto moto eza monene. Papa osi omona. En tout cas, deux fois te. Tika, mais pa mosi olia wana kwanga, nga na olia wana makemba. Nga na olia wana kwanga mpenza na rythme wana. Soki mpe mwa padi ezalaki direct. Osala mwa bukule. Vraiment. Kabuji tunde. En tout cas. Mwa eloko ya kilo. Ya masango. Omelaka na mwa eloko omela sona pa. Te, nabi ata boza kosola me kanga te mama, natiki okanga. Te, bayebisa likasa moto ya monene mwa motu te, bayebisa likasa tala motu na mwa eloko bololo. En tout cas, deux fois te. Mwa eloko ya bololo yango ekobebisa nano monoko na kati ntango ya kotyela yango. Kasi yokanga te, yo owela. Likasa eza ya moke, fosoma. Etumba e sala ye. Likasa osombi, pesa singa, pesa singa. Etumba bakangaka eboye te. ye nde balalisaka ye. Landaka kuna nde bazoloba nde akokangela. Tika papa, eh nga na na conseil ya mikolo eh. Yoka service traiteur. Ye soki alandi biso boye te. Eh. Alanda nani? Hmm. Bamponde na mayanga. Alanda conseil ya mikolo. Oyebi eh? Balobaka mama biso baloba monoko mokolo elobaka solo elobaka makambo ya bien. Ya solo solo. Eh. Makambo ya sukali. Alanda ya mikolo mama papa. Génération nanga makambo mosusu. Talaka mpe ndenge bazo kokanga kuna. Eh, pa Maurice ye mpe. Ah, moto ya moto pa Maurice. Nani atie bololo oyeba te. Elembo etikala. Ah, moto ya moto pa Maurice. Nani kuta tie eloko bololo. Yo mpe papa olingi akoma star. Te, naboyi nanga, naboyi nanga mama, naboyi nanga. Mama linga losako. Mpo okanela onkona. Bolingaka émission Mama Elia Nitu, bolingaka service traiteur de conseil la providence, boyebi kaka ndenge ngai nasala bino mosala ya kitoko, nde boyebi ke vanda na mikolo mposa nini ozwa mayele. Vanda na mikolo mpo ozwa mayele. Monoko mokolo elumbaka solo, me eloba makambo ya malamu. Nalobi boye mpo na nini? Boyebi ke ngai ntango nabandaka ba émission oyo ya kolamba, nabandi yango na Mama Alinga na 2015. Nde nabandaka émission ya kolamba na Mama Alinga. Est-ce que nazalaka facile ya kondima? Nakimelaka epai olobe. Nabia nazalaka te. koloba Ya monoko te, nabi nde obakisa. Est-ce ntango ozwaka Mama Alinga, azalaka mpenza facile? Malinga. Nazalaka te, mais nayaka Nzambe facile mpona akobanda maloba na mokili te, alongolo mongo atya ata moto abandundu. Kuza mongo elengi, kozala mongo elenge na mibali ya bamongo ebele ngala belangala bamongo. Joël Kalombo. Joël Kalombo. Papa Joël Kalombo. Papa. Omoni Mama Alinga. Ngai nkana no na alia. Tutaka tolo botuta. Nayebi tous les 10 commandements ya libala, ya kolamba, tout. Mama Elia no a fin po akundoli biso. Etikali mama ewaso pa ya oleka. Eh, mama ewaso. Eh, ngai mwana ba mama nalingaka nde ba mama. Ndenge bomoni bo tozosala émission. Papa, boni. Eh, natikala kolobi. Lelo nde bozonde ya mwa awa tala maboke eza. Oma mama linga, mama pembele, mama boli aza kuna. Bonjour papa na ngai. Leto na maboke a. Maboke ya mbisi papa. Mama pembele pa alia mpona kozongisa bino na bokoko. Bokoko. Wangira. Wangira. Moni yango. Maboli ya Les wango, ce n'est pas les viandes infirmes, mais les maloba kutu ezo Ekimi eh. Mbisi. Mbisi balambelaka Kasi mopongo yeyo. Yoka mopongo na boyi te. Mopongo yango tobouti olia yango. Mais oyo balambelaka bokilo eza monzambe. Ah mongo eh. Ye voisin na ngauti. Olewa mango. Olewa mango. Ai nguya tata. Ai nguya mama. Pesa nonga losako. Botonkana. Oyoki ya ye moka seke okike na pie losako ya reste. Wana ndeko na bino mwasi. Oyoki eh? Oyo nde liboke ya monzanda. Nasuki na monzanda. Mama Eliane nde moto ayaka kodécouvrir biso makambo tu. Bongo yo yamba nano mwasi ya mongo atumbela oyo liboke ya nde liboma futi. Losako mama Alinga. Olaka na nkema ofwa kombo. Oyoki yango. Oyoki yango. Oyoki yango. Ye voisin na ngai. Losako zwa ye pesa ye toliso. Mais mama Alinga awa ekauki te likambo yango nde soki Ayebi ya makolo kaka tika sapato. Oya oya kamindele. Kamindele. Ntina nanga wa nkende. Oloka tata. Tata e. Nanga wa nkende. Ndela ndela émission na RTNC. Na émission na RTNC sikoyo. Na soki sikoyo su na sisi ya. Yaka po na peso abe libanga pe bokilo oka kuna te mabe. Eh. Kasi biso bato bapetaka ndenge moko. Maboli mesha mumene weta. Eh, pe moluba mongo nani yoka moluba mongo pe na nani na moyombe mama tata ekasi wabike bombo papa bombo abala yoka ngai ezali moluba kasayen manyanga lukaya nga mutu nazolobela yo. Oh, ata abalaka mais oyo bazali bana ya libota hmm, moko kokakola bango te bango hmm, misato yango wana lelo tobengaka bana misato soki oki kaka bana misato esika kaka kasaye azali atelemi esika lukaya azali atelemi esika manyanga ali atelemi epai na biso eza eh. yoka na oyebisa yo eh, eh. omoi loko epai na biso tozaomoni kozala mona bamama ele oyebi ngai nazaka esengo na ndenge nini oyebi nabala baluba mpe babotelanga bingambe ya bana ozokanga na babotelanga bingambe mpe nga nabota mpe na moluba nini yango olobelanga paster moleba shadrak aza na gabon mpe lisusu na paris bolobela nga eloko nini boniko otala nga nini maboli otala nga nini eza moko toa na animation boloba po ntango okutanaka na nga nazomba tilo kaka eske nazalakatiki yo nano te natiki nazalakeyeba ya maapembele so nasusu na bino nakepa maaboli yango amoni papa na ngai katano nayeba no nkombo na kasi yo mpe lisusu ya lokola sikoyo toloba ndenge lokola lokola bana yanga bakoli na kolia malamu lokola bajoel kalombo nzoto kitoko lokola mwasi lokoloba ndenge yango namoni biloko wana bande kolesa bango ozo melu melu na kati ya france ye na mwasi na ye biloko nini ntango bayaka na sasa nani ayambaka bango natiaka biloko natia mbisi nyonso poste te ça dépend bato soki balingi kolia ozokanga yango wana eloko ngai naloba noka nzambe apambola mpo obosanaka biso te oyo bo wana basila jamais artiste asilaka mpo biso nde bakolo omoni ntango nayebi te eza te mpo atelemi awa mais ezalaka nde motema ya moto oyo nzambe asala ozokanga joel ezalaka nde motema ya moto mpo azwa nga ezalaki facile te numero ya telefone papa nayambaka o mama liki fo nasala tosa émission na ye momoni bacaprice mike mike mai namoni eka deux jours koseka toute la journée toalaki na ye kai mwana ngo nde azalaka nde gentil boye tika nakoma na nde nakoma etaba be na ye nayebisaka bango ti bolingaka baartiste il faut bake bakokomela mwa eloko ya moto bakomela mwa eloko ya malili nalobaka mama linga na ngai nalobaka baartiste na bino oyebisanga zola biso motu boye zola biso motu boye mais ata tike ya pamba bapesaka te nakomi kotambola obe na moto te babanda kopesa oh. babanda kopesa yo te babanda kopesa mama babanda kopesa yo babanda kopesa na ntango bomoni ndenge baza baya misato naza na mama linga naza na mama pembele naza na mama boli donc bomona ba émission na bango nyonso to donc baoba bamama na biso wana nasangisi bango na émission moko bango nyonso misato boyebaki bango baa bambiaka baa bato kozwazwa boye kaka te eh, mama yebisa bango biso voilà donc nde nayebisi bino maboke yango oyo ya mama atie na moto tozela maboke na biso ebela en attendant tobanda masolo na nani na mama pembe boyebaki émission kozala molai bokotala mama alinga bokotala mama pembele bokotala mpe mama bolingo yango namoni napesi kaka sara lunditisa mobebe na moïse engambe ya mobali mobebe nakoki koloba nde mami na yo na mobali no na majoli tala bambote etondi na kopo esopani lokola fufu natindeli lisusu ntimba na njuzi na mboka londres wana babebe na nga nzambe apambola bino na yaya na bino na londres na mwasi ya yaya na bino napesi bino mbote balobi bakata bakata nasi nalobi mpe mingi merci okay. Coucou, c'est maman Eliane du service traiteur de conseil à la Providence. Je suis là avec toute mon équipe, comme j'ai toujours l'habitude de vous dire. Faites-moi confiance, vous ne serez pas déçus. Même si je ne peux pas vous satisfaire à 100%, mais à 98%, vous allez l'être. Je vais encore vous rappeler pourquoi je vous dis de me faire confiance. Je suis la gagnante de 4 mariages pour lune de miel en 2015. J'ai fait le concours. qui passe sur TF1. J'ai remporté avec les mariés, c'était Blaise et Nathalie. Préparons-nous pour le mariage ensemble, souvent maman Elia Nitu. Lelo, mais vous la saluez, merci bien-être. Bien-être pour la santé. Maxi bien-être eza te na biso oyo eza koede biso mpo na sante na biso eza koede mingi bapapa soki omoni papa abelaka diabète papa abelaka tension bamaladi ya ndenge na ndenge surtout faiblesse sexuelle eloko bamama bakufelaka yango wana babi yango nde ebongisa libala babi o oh, mpo mobali aza ndeko na nga aza ndeko na nga te il faut soki toke na lieu sacré nasepela ye mpe asepela faiblesse sexuelle soki omoni ke papa aza ya kolemba papa azokoka su mpenza mpenza te kotungisama na yo mpe te koluka mpe de gauche à droite te maxi bien être obengi mama elia nitu mama elia nitu nakozwa maxi bien être ndenge mama elia nitu akopesa numero ya telefone ya mama carole kalala 07 82 20 12 51 mpona ozwa maxi bien être bien être mpona papa soki papa ameli maxi osepela makasi epuis papa akoma fanatique ya maxi nzoto kolembalemba ekosila mpo papa akoma na force akoma na nzoto kolongono bopilikiliki bwa bokundu bwa nzoto ekozala danger avec quoi avec maxi bien-être. Botala moto nyonso azowela kolia liposo pose. Botala mbisi ndenge elengi na ndenge ya kitoko na ndembi. Tala pose yango oyo. Pardon. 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 Allô, bongo elengi ya ndenge oyo nzambe etia semo liaka lokwanga na oliawa ata osala maboko no te nabi inspiration nini yo ozwaka kosala émission po mama oyo okundolaka bandamo ya kala po basala balubu naleutaka na nzambe tata nazoyela mpe wana toza na mapatricia awa nzoka nde toza pembeni ya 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 ya, ya maginel na kolo maginel akoma na jebe awa maginel akomi na gb biso bamongo tolelaka boye na makasa to mpe pongi eye tomati likolo ya nzete ya manga tomata te wana elata makala biso te koma oyebi ke mbisi balia liboke ya mbisi baliaka ngo na kasa te esila kamata sani tia na se kamata liboke ya dernier kasa lia mpo oyoka gout. Boni bebe na nga mwasi? Ah bien, anda ndani. Nzambe mwana mama regarde. Tomeki na wangila te, mbisi nde ezoboma bato awa. Wangila mpe ekomi na suka o. Tala ndenge tozowela misuni po oyebake bala mwasi ya bongo oyoka elenge. Yesu, Yesu, nasa mpe boni losako ye nguya, ai nguya, nguya omelengi de oliboki elengi bauwa nguya. Pardon, babokilo ye baye. Bato mosusu basala liboki, batie tomate wana, tia mwa tomate. Te, te, epa na biso mika te.